Lelo na eko solola mama Denise Mukendi. Denise Mukendi na memia na eko tanga kombo na ye mamoyo likamboni na ndeko na yo Jakindala okendo ko sala ye mabebo ye opesa ye pasi lelo père de famille nini komela kiyo mama asala kiyo nini okendo ko sala ye mabebo ye bandeko mama wana bimisi maloba moko elegi meme na lisasi na vitesse bandeko que yenda za commandité ya viol ya Jakindala na prison aner atinda ki bato ba paso la Jakindala li soko ba fungole li funi yem tatinda ki bato yenda za commandité yenda za hôtel ya viol ya Jakindala bande ko somo mama oyo banga te maloba ya ndengo ba propos ya ndengo yo eh hey, mama Denise tika boye eza malamu te Congo eza biso nyoso Congo eza biso nyoso mama oyo tika ko misa maloba mabebo ye Jakindala lela koma handicapé avant na koma ovana mupanzi moko ba tuta ki e bina bien na sima talaka ba prisonnier ba dobaka ba kutana na lisoko ba sala boni hein ba vianguli lifuni ba tuti Jakindala bien na sima ba pasola Jakindala lisoko ba viola Jakindala mama wana mta tinda kibato bande ko somo Mamu Mukendi lekela. Eza biente, mamoyo. Nasuki boye, chau.